Gali Garvey mbote na yo. Mbote. Merci mingi lokola ondimi ko solo na bisolilo na la voix de l'Amérique. Gali na ngina betela omukeli solo mbala liboso na yoka ki nzembo na yo. Ezalaki na Kinshasa, nazalaki na quelque part bazobeta musique. Na yo ki voix héritier. Bon, après na yo ka voix moko bakisa mi likolo na ngona bime. Est-ce que zaka ka héritier mtazoyemba ou bien mutu mususu? Na tuni bat baki pemeni babina ngano ezana jeune homme moko azoyemba bien kombo na Igali ndi asalaki nzembo oyo na héritier. Na ngina bisa on bandeli déjà ya émission que naza fanatique ya banzembo na yo. On ngai artiste oyo toloba oza avenir ya musique congolaise. Na biki batubele bayibaki na best of the best, mais où tu wapi? Ah, na banlieue bon, na bani musique na classe élève. La classe à moi pas à l'université de Kinshasa et mbaka na ba classe ningi zalara tout ça na ba camarades après gentiment na bandi au côté studio mais ils ont calaté vraiment donc que na sala nzembo ba découvrir nga ils qui avant même la compétition ça sala ki nzembo tuna base per na période élection il y a Fatia Gagnati sala ki nzembo kombo tuna base sala ki moi et tourna qui m'ont mis sur la toile, c'est là que tu vas découvrir là. Après, on a mis 2-3 chansons, c'était en 2018-2019. Si en 2019, on a une côté compétition Best of the Best. Après, on a mis 3e, on a gagné à quitter. On a mis, on a sali Nzembona, Kofi Olomide, Mbokelengi. Après, et c'est ça qui a sur moi, succès Makasi. Et après, on a réussi sur 2-3 chansons, Ngamoko, Boro Kakawa, puis Intimidation, Nazali. Après, on a ça, Nzembona héritier. Dès temps, il sur moi, succès Makasi, dès les lois. Donc voilà. Nalinga ki pe na meka chance nanga. Mais nalingi avant to continuer les solo oyo nangi observe d'abord style na yo parce que so na yo ki ozoyemba hermo na kulo na mutu na bon azoyemba rumba OK après hermo ko bona lo ba azoyemba R&B après mona ayemba dans comprendre ko situer te soki yo moko okoki ko situer biso style ya musique nini pena osalaka musique nanga ils a vraiment rumba dans la façon de chanter non yemba na ne batonkumba ba yemba mais dans la musique je reste na R&B un peu un métissage R&B un peu afro donc na ça la rumba R&B love mais un mix oyo créé ou bien ça genre déjà exact vraiment on a créé on a imaginé dans ça na sangisi on a oyo pour yembeli nanga ezaka vraiment rumba donc ça nazo yemba zo kaneti mta rumba mta zo yemba mais na kati ya musique ozo mona musique urbaine après musique urbaine ezaka R&B penza 100% te ezaka moi afro pe na kati afro love donc na benga ngo rumba R&B love parce que mukola liboso na kaki nzembo na yo nazali na mituna ki na bibe OK nazoka texte na yo nazoka yembeli na yo nazoka musique nde na expérience na sona na ngoma musique na koma confus nabi mais moi mbala azoyemba ndenge azoyemba nini un texte na yo eza profond voix na yo ezali exceptionnel musique ezo ko accompagner yango eza ni rumba ni R&B nde na ki moi confus mais lokolo confirmer biso ndengo confirmer biso donc et ça lit bien genre na yo ndenge na yo ozoyembela oza unique inspiration na ezana na banda nayoki ba musicien et tout ça là, on a interprété quelques musiciens après on a créé moi façon na yemba et puis naturellement na botama na don ya kokoma c'est-à-dire que na banda ko vanzembo depuis que j'avais 10 ans avec yeba déjà ko mali tempo déjà facilement bon bien que yeba quitté qu'un jour na suka mutakoma banzembo donc na s'inspirer mingi na ba vécu na ba mokam na monaka na société tout ça là les histoires ba betelanga na s'inspirer nango pour na comme banzembo na mais après je suis quelqu'un on a se basé sur sensibilité la musique na li côté un peu doux moi on a quatre musique et ça a inspiration de mon ibilo na bisa wala donc na botama na yango alors même biso muke na histoire ya nzembo oyo tout seul na héritier Watanabe parce que soki yote muto komaka nzembo oyo na ngana loba mutu oyo akanisaki ka ko mixer ba voix na bino nyoso mibale pour que créer œuvre oyo aza génie parce que eza lokwa soit yo ndozo compléter héritier soit héritier ndazo compléter na ndenge na bino akoyembela même biso na histoire ya nzembo oyo yaki ndenge ni tout seul et bien en novembre mais tout seul na komaka ngo depuis et bien en novembre l'année passée 2021 mais na komaki ngo na je crois na mai il y a 2021 c'est dans quand nzembo na komaka complètement ouais
parmi bandem na ka enregistré bandem belé parce que na projet na bis album né non na bis album. Donc vraiment on a enregistré qu'il y avait tout seul na carte. Après on tout a comme ça bandem boya ambiance trop tout ça là boyo kakawa puis c'était bandem za ko bin ça. La musique nazali mais après la musique ndem ambiance fallait na zonga na ndemba bolingo na musique na on a ça là vraiment. Après na comment qu'on réfléchit na bimisi trop ndem nga moko après na tala feature na confirmer ndem la bisi bandem trop nga moko. Comme na lyrique na posana ça affirmer le rôle la chanteur na mboka ndenge na milobela ki na il faut na défier un grand chanteur pe ya mboka na tsa muto to yemba makasi na kata nze muto na réputation ya grand chanteur tali par rapport à ndenge na yembela ki yango ba bita oh so na on héritier ça bien a proposé par camarade et équipe bon on y a so ba bita oh so on héritier franchement et ça la bien pour et yembeli bo yembela et ça la mariage bien on a ah c'est une bonne idée ndenge na combien héritier Instagram à répondre à 5 numéro là après 5 numéro après na bengi na fait normal sur WhatsApp na tindele nzembo a sepeli nango après voilà dans 2 jours après à studio lelo on a ça là qui c'est que na longola ki texte on a ça qui liboso na couplet na ye na bandela ki kokoma mais na linga ki ezala na ba touche na ye dire que maintenant ya ki na studio ayoki ayembi pe parce que abaki ça qui ba touche na ye moko po epé ça moi particularité na pe fallait ko na kata nzembo. Est-ce que koyemba na bino na nzembo ezaki mutu moko azoni nga yemba lokola moninga ou bien boyemba ki naturellement nde boyemba nga na yemba ndenge na yemba ka yepa yake ponga to na yemba ki azaki te yazaki te nga na yembi déjà yeta moye ayoki nga na yembi a remplacer ka voix ayembi siko couplet na ye après to commence ko bakisa ba idée il habité auto longola auto cha on est le monde tout ça qui dio na suka wana auto yemba nga na aller retour nde tout ça qui idée wana ezaki idée na ye. En tout cas, il faut dire quand même que tout seul les chef-d'œuvre pour Nabambo comme sous Nzembo lokola o fallait avoir pris non seulement na ndenge ya texte mais yembeli na musique za simalango mais betel sous skoli solo ya Nzembo na Yombo Kelingi na featuring na Koffi Olomide na lukaki nani. Mais par rapport à Nzembo muto lukaki muninga za ngande na benga pona zaki des en contact na mupao na bengi allez vitenga chez mais nga nazaki na projet par rapport à na otaki compétition fallait la Nzembo comme longa zaki Mbo Kelingi neto na zongi ba camarade nga ba bisinga non par rapport à nous en bonne relation là Koffi Nzembo so tche Koffi par rapport à Mbo Kelingi la boss ya mboka et au sala moi mon mélange est bien et puis par rapport au fait que Isa Koffi et ça là ayoki yango a bisinga ah Nzembo nga kitoko makasi ya lobby donc ala qui chantier tout de suite et puis le lendemain na kepe kuna to yembi yango maman. Mbo Kelingi ozobeta lisolo ya Mbo Kelingi oyo eza slogan bato baloba na Congo message nini eza na sima Nzembo wana Mbo Kelingi nazo vendre bien mboka na biso tout en montrant que on a des défauts ba autorité il faut basimba awa to mesani nango tozo linga ngo bongo mais ngela tateka fo botika biso bongo
faut bongisa. Alors, Gali Garvey, aux na studio, ou tu aussi sa studio, aux na studio, vous préparez album, et avez premier album là, yo, combien de temps vous solo nango? Bon, on a aussi France, on a sali 25 jours kuna, j'étais on a sali justement album, on a sali qui après tellement on a rencontré David Monson, et puis on a fait l'enregistrement kuna ya Koyemba. On a yembi tout ce qu'il fallait que Koyemba a enregistré album mobile ici. Dès l'autre jour on a kin il y a une semaine. Là maintenant, Lélo n'a pas la séance photo et puis voilà. Titre album là, Onini? Bon, moi on a dévoilé ce que ça fait parce que tu as plein d'applications. Ok. Mais ben, j'espère que vous avez reçu ce titre album T, tous aux élango. Ça dit est-ce qu'un album là vous en a featuring parce que apparemment le featuring marche bien pour Nayo même si je te dis que la fan pe Nzembo Nazali, c'est très profond. Oui bien oyo mo bandeli suka clip eza kitoko. Mais est-ce que le featuring pèse un album là yo? Le featuring les alliés belete mes alliés. Comme na sali album nanga liboso, na linga ki mingi ba découvrir nga. Ce qui fait que na sali ba featuring mais belete. Comme nazo solana yo en exclusivité et ça vous a la 13 titres. Voilà dans le bien monter exclusivité je peux na offrir. Et ça 13 titres. Na linga ko raté featuring na linga so na bengi featuring ya artiste faut na bengi na meilleure chanson. Oh, on a vu que ça la succès dans Arabon. Donc, bah, featuring vraiment avec Toko Makasi. Très bien. Ben, sinon, Gali Garvey, te souhaite bonne chance. Naza, qu'on rappelle, de Komazaï, qu'on a d'habitude, qu'on a bon artiste musicien congolais. Oya Zoya, dans sa prophétie, on ne sait jamais. Mais continue au Sala Moussala Kitoko. Merci Marius et merci pour l'invitation. Ça l'ing bien. C'est très gentil. Merci.